Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, Bananzambe Nyoso. Que Dieu vous bénisse partout dans le monde. Esika, Bozali, Esika, Bozwami. Tikete Zambe Nabomo, Apambo Bino. Tikete Zamba Bible, Amona Bino. C'est votre humble serviteur, le prophète Bachiboukoulou. Tolobakete Biso, na Adonai TV, Tozoya Kolobela Mingi. Tosima mingi mouvement ya temps otozala na mboka et par rapport ya mouvement parce que na kati ya mboka prophète alala na pongi te soki mboka na ye eza na kimia te ou bien mboka na ye ezotambola malamu te. Prophète aza wana mpona koya kolobela concernant mboka na ye soki eza na kimia te. Yango, omonaki ba message oyo tobandaki ko partager, ba message oyo tobandaki ko partager mingi epa na bino ete koyebisa bino ete eza na mouvement moko oyo ezolinga esalema. Mouvement wana tobandaki kosimba ya liboso ava tobanda yango tobondela nano Nzambe na bomoi Nzambe oyo asala likolo na se. Mosantu na Israël, Nzambe na bomoi, Nzambe na milimo na bantoma pe ya basakoli ya kala. Nzambe tozwi moment oyo topesi yango na saloboko na yo nguya. Tikete biso ba oyo toye liboso na yo, yo pesa biso kimia. Ba bazolanda biso na Adonai TV, tikete ba pambolama, tikete ba bénéficier les pamboli par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Peuple de Dieu, toza na ba message. Lelo, na ina lobe la message moko. Topesa ki message concernant oyo to partager ki yango na ba audio. Tolobaki na bino ete soki tozu message kovanda nango te partager ka message pona ba oyo bayebi te bayokaka yango. Pona ba oyo bayebi te ba bénéficiaka yango. Message o Zamba apesaka ngo ekoki koya kokokisama lobi ekoki kokokisama lobi kuna. Mais tant Zamba zo pesa biso message tozalaka wana pona ko partager message pona bana Nzambe nyonso kofandisaka ngo pona yo moko te mon frère ma sœur. Partageaka et s'abonner na chaîne biso. Eza chaîne oko monaka mateya. Eza chaîne toza na posa to kimamba to komati na 100 abonnés. Après so to komi na mail to bandi kozwa. Exhortation en direct. Yango tango zo partager message na bolingo ya Yesu Masiya ko s'abonner et foutre le mbongo. To zuka place à rejoindre na s'abonner. Oyebisi pe muto zo partager s'abonner. Et ko zala mingi malam pona biso bana Nzambe. Yango ko s'abonner est très important. Ko s'abonner est mingi malam yo pour partager yango. Tout la mingi na ko partager pe na ko aimer pona chaîne na yo oyo to fungoli yango pona exhortation pona ba film te pona ko sekate ba théâtre te et pona musique te mais to fungoli yango uniquement pona ba message on Nzamba ko pesa biso pe pona ba information ya mboka bibelo bete bo sambela pona mboko bovandi parce que bozwi na bino richesse na bino eva descendre na mboka wana. Message na biso otote ko pesa to bete Nzambe na sena butu Nzambe amemi mosakoli le prophète Bachi komona loboko moko loboko nezaki loboko ya munene nezaki na dessin lokola lipata likolo ya liboko wana ezalaki na soso moko ya munene makasi. Soso wana azalaki munene makasi mais soso wana mutu na ye kote na ya mutu ezalaki rouge pe makolo ezalaki rouge. Soso bandaki koganga bakokoriko ya mibali ya makasi
Pe na sima ba kokoriko ya mibali ya makasi. Soso baneki papa na ngai bozola na ngai ba mama na ngai bozola na ngai boyebi soki soso azo gonfler soso aleki lokola na kanda makasi. Mais tant to bande ko poussa na pembeni na ye nazaki lokola na batu me batu wana na bande ko mona bango te. Batu wana na bande ko mona bango te. Ne bandi ko pesa ngai ba message oyeke. Soso wana zoloba me nga na bande ko yoka voix ya soso te me bango bande ko yoka. Yango eza na ba maloba mususu ba langue mususu oyo mutu aoki ko interpréter yango soka tonde sema na molimo na Nzambe okoloba munoko oyebi te. Okoloba munoko oyebi te remarque oza mukongo okoloba Kiswahili oyo oyebi te. Tango molimo na Nzambe ezalaka siko soko tondisa mine na molimo mosantu nde oki kozwa interprétation ya langue oyo bayebisi yo. Nde mutu aza pembeni na moni epete abandi koyebisa ngai te. Bondela mpona mboka na yo parce que élection 2023 eza te. Ne mutu wana bandi koyebisa ngai élection na 2023 na mboka na yo eza te. Tout le temps bazo ko préparer baza ko préparer bato baza kolobela likambo ba seni bato bandi kolobela likambo élection na mboka na yo eza te. Yango na inebisa mwana Nzambe nyonso congolais congolaise que Bible ezoloba na ngai Nzambe tozokondela aza Nzambe ya balolenge ebele. Aza Nzambe ya balolenge ebele. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Nzambe kolobela yo na balolenge ebele na bandenge na yo na balolenge ebele. Yango faut kozwa ta mingi ya kosambela mpona mboka na yo. Faut kozwa ta mingi ya kosambela mpona mboka na yo. Kolala pongi te. Mouvement ninge salama na mboka o Congo eza mouvement moko malamu te. Mboka na yo ezotambola mabe. Pe bakonzo baza liboso ya mboka na yo na bato ebele, ce sont les serviteurs de Dieu baza entourés na bakonzi ebele baza malamu te. Ebele baza na baloge, ebele bakoti na ba science occulte, ebele babungisi bonzambe, ebele balandi bambongo bozwi mituka, ebele me bazo comprendre mouvement tozo kenete. Kongo ekomi lokola mboka moko elakelami mabe. Elakelami mabe. Kongo ekomi lokola mboka moko elakelami mabe. Kongo ekomi lokola mboka moko oto bande kozela yango te tozomona lelo. Bokonzi ya mboka oyo Nzambe mutayebi. Yango Bible ezolobisa ngai. Yango biso bato tosambelaka pardon wana loba. Il faut tosengaka Nzambe alakisaka biso nini ekoki koya. Nzambe apakola mama na mboka lobi. Nzambe banda ekolakisa ye mingi mingi makambo ezoya na mboka na élection ezosalema. Parce que jusqu'à maintenant na Congo nanu tosu bokonzi oyo biso congolais tozozela te. C'est que est compliqué même bokonzo Nzambe azolinga tia na mboko po mboko evanisa makima na ba prophétie ya ba prophète bakimbangu ba prophétie ya ba prophète o baloba kala nanu kokisami te jusqu'à maintenant na mboka na biso. Yango ekozala pasi mingi soki congolais azo comprendre tant tozala te. Ekozala pasi mingi soki congolais azolinga kosambela mpona mboka na ye te. Ekozala pasi mingi soki congolais azo comprendre souffrance eza na kati ya mboka na ye te. Il faut beaucoup prier pour na mboka na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, il faut beaucoup prier pour na mboka na yo. Tant oza nango ezami mabe. Mosali na Nzambe, mwana na Nzambe, na se na bandoto na ba révélation, akoki koyeba nini ya bolamu Nzambe bobe pour na mboka. Yango remarquer Nzambe azolisa Samuel. Na mbwaki déjà Saul. Mais nazotinda yo kene ko wende le roi. Samuel pa bangaki. Abi Saul soka yo ki obomanga. Yango lelo tokoma na ba problème tozala ngo lelo. Tokoki kote mais sur la télévision to ba vérité te.
soki tolobi tolakisi message na nzambe nzambe koloba bato oyo bayebana bato oyo baza na bato barelation minene bakoma meme kolukisa biso kofunda na baparke tozokende kosamba tozokende yango remarke tokomi koloba mikolo na baprofete. Pourquoi? Toyebani te toyebalika na Yesu mais tanto na barelation toyebani te. Eza na bamouvement ezolinga esalema sikoyo mawa na makilo ezolinga etanga na mboka lisusu koleka. Pourquoi? Le temps que tokoma ba 2022 ba 2023 élection bandi kopusana eza na bamarche kosalema ya makasi oyo ekoki kotangisa makila su makasi na fila Kinshasa na baprovince na balubumbashi na bamboka ezo ya liboso. Nani akoki koloba ete na mboko mabe ezosimba soki aza vraiment mwana nzambe? Mboko ekomokende na suka lokola bazopema ngo na mire mpo ke bapanza me yo ofandi ozobeke mboko ezotambola malamu. Tozokende wapi na Congo? Nzambe oyo tosalelaka butu moi ayokela biso apesa biso bokonzi oyo ekoki kovandisa biso kimia, apesa biso bokonzi oyo ekoki kovandisa biso kimia. Écoutez-moi mwana nzambe, nzambe aza moko aza mibale te aza misato te. Toza na Yesu aza le véritable Dieu. Nzambe aza mundele te aza pe mutu mwindu te. Natikali komona na Bible na nga te balakisa nga loposo azalaki nango. Mais Bible na nga ezolisa nga que Jésus-Christ il est le même hier aujourd'hui éternellement. Lolenge nini te azosala bapeyi mosusu akosala na mboka Congo. Mpona nini te? Congolais oboma nani? Congolais oboma nani? Est-ce que bato baza liboso bakoki kozala na souci ya Congolais te peuple oyo ezolela? Ebele soki otambola ebele okokuta bato bazolela. Yango nazolisa yo partager, s'abonner. Tobandi nanu te tokobanda ezala makambo ba vérité ebele tokoloba. Mais soki ka yo s'abonner pour yebisi ndeko wana mosusu o partager à s'abonner. Que Dieu vous bénisse. Zamba lola pambola yo. Zambe oya tambola la basakoli ya kala. Zambe na itina mala. Amona bino. Ciao. Que Dieu vous bénisse. Partagez, s'abonner. Na kombo Yesu.